ezalaka esengo koyeba ete bozalaka ebele liboso ya baetando na bino mpona kolanda magazine na bino oyo bolingaka mingi magazine oyo esalaka bino bien mpo topesaka bino information na temps réel magazine na bino masolo ya kini yango ebandi nde équipe mobimba ya magazine masolo ya kini etombeli bino bambote esika bozali toyebaka dim tope 1/10 bapesaka yango selon ndenge muke oyo ozozwa nde lelo magazine masolo ya kini ekitaki na terrain mpona kosolola na population tope baike kolandisama ndenge bapaster bakoma kokumbela 1/10 tolanda nanu ndenge bapopulation basololaki mpona 1/10 eske ezalaka loi oyo nzambe apesa to ekoma mpona konvwamisa bapaster tolanda nanu ndenge bayike tope population baleki isangu na masolo ya kini tolanda mote ndeko na ngai mote biso toza magazine masolo ya kini lelo tokiti vraiment na terrain mpo tosolola na population concernant dim tope moko na zomi nde motuna totuni boye eske dim ezalaka loi oyo nzambe atia to ezalaka mpenza to mpe mpona kovwamisa bapaster dim mpona ngai dim ya mpe mpona kovwamisa bapaster te mais dim ya volonté ya motu dim ya mpona kovwamisa bapaster te mais mpona ngai dim eza volonté ya motu napesi paster dim yango nabi dim ya volonté ya motu obi akobenga ete ya volonté ya mondimi ye moko apesi dim mpona ngabi dim ya volonté ya mondimi ye moko akanisi paster apesi dim mbote ndeko na ngai mbote ndeko biso toza magazine masolo ya kini lelo tokiti na terrain mpo tosolola na population concernant dim dim eza loi oyo nzambe atia to ezalaka mpona konvwamisa bapaster bon effectivement dim mpona ngai ezali eloko oyo ya kala bato bandaki kosala yango mpo baégyptien c'est-à-dire ezalaki babiloko bambeka mpona bango na bokoko na bango alors bokoko oyo ya mindele c'est pour cela que ya na kati ya biso apa biso na Congo de comment le roi na bapaster na biso comment le roi une richesse mo mpona bango bakoma ko bénéficier ngo plus que mpona ngande yango wana mais po soto lobiki na bamakambo oyo etali mambo ya nzambe exe nzamba ko ikozwa lokola mbongo lokola papier akosala na yango nini ese mbeka oyo to ikobonzela ya nzambe ezolakisa no nini ese nzamba akozwa mbeka yango eza moins impossible po toyeba ke dim ezelo moko boye kino ezali oyo moto akosalaka mpo nde nzambe akumisa yo non eza kaka babilo moto ntango selon l'évangile bayeke bayelakisi biso bamateya oyo bango nde baye na yango ntango baye na yango baye exploite bayesi biso kino pesa epesamela yo ngai na opesa ya mokie nzoka ya azozwaka yango sikoyo ngai naza na 100 francs na tie mabonza to napesi 10 na nga plutôt sikoyo ngai moko nalalisi bana na ngai nzala to ngai moko nazwi te bongo nzambe epa sepeli seke nzambe epa sepeli na yango te pour moi en tout cas pour ngai 10 na mona yango eza eloko te même bamusulman bayebi ke 10 vaut mieux aswala asomi mwa masangu na ye abandi kopesa mwa bandeke akumisa ta nzambe c'est un 10 parce que ndeke azolia azolona te c'est ça mbote ndeko na ngai mbote yonke biso toza magazine masolo ya kini lelo tokiti na terrain mpo tosolola na population kolandisama na moko na zomi nde totuni motuna boye eske dim ezalaka loi oyo nzambe atia to ezalaka mpona kovwamisa bapaster dim eza mpona kovwamisa bapaster te eza lokola loi oyo nzambe atia dim eza mbongo oyo osala ndesi mpe tosala mosala moto boye soki na journée osali ata mwa 10 000 olongo ata 500 otie ya 10 000 so osali 50 000 mwa 1000 fois otie 10 000 dim eza te mpona kovwamisa paster eza oyo biso tosalaka ote bomela nzambe parti na ye mpe eza mpona kovwamisa paster te bon c'est normal à rappeler parce que mususu bayeba yango te paster aza capable de rappeler po ayeba pendant que bato misusu baliaka frites basepelaka na gu nango na ndenge esalaka bango nzoka nde bato misusu mpe basepelaka na bango kolia safu to mpe manioko tolanda nanu ndenge bakinois baliaki lisangu kolandisa manioko to mpe safu gu oyo bayokaka tolanda nanu ndenge baliaki lisangu na masolo ya kini bote mama biso bote biso toza magazine masolo ya kini lelo tokiti na terrain mpo tosolola na bato nyonso te oyo basipelisaka mokili na biloko oyo batekaka tomoni bato bazolia manioko oyo otekaka
otiaka nini po bato basepela na gu nango? Papa na tiaka eloko te ka mai oyo tolambelaka tie mungba esili tie makala esili. Non, biloko mosusu oyo esalaka eloko wana ekoma elengi ndeti nini? Papa nayebi yango te, nayebi kanga ayebika mai oyo tolambelaka esili. Baclient na oyo oservaka bango ndeni? Papa kaka na gentil nazala nango na yambelaka bango bafelicitanga makasi. Tenekoninga Mbote. Ouais, lelo pena to biso magazine Masolo King tokiti lelo awa na terrain. Tokiti na terrain awa lelo poto solola na batu nyonso to basepelisaka batu na biloko oyo batekaka esalaka batu bien. Nde tomoni le mama na biso manioko lelo totekela batu nyonso to basepela manioko. Tango liaka manioko na ye oyoka ngondeni. Tango na liaka manioko na mama na okaka bien mo boy. Tango na uti classe elo na pofra na lia liboso manioko pona sona le manioko na okaka mwa bakitoko mo boy. Manioko mama o asala ngondeni. Abo chaka mo ingredient moko boy na kati te sala bien bo sepela to ndenge. Mais on a vu des gens à la tête, mais des gens à la manioko, il a kitoko so accompagné na safu, au kamanioko kitoko makas. On comprend on puis avant mais la ti, tant la petite classe na wa bulembu, faut na ali ama manioko na safu. Ya on est la linga ngo makas. Lelo président Fachi Beton, président Oyo afandisi makambo efandi na ndenge ezosenga efanda atieli biso jeune premier ministre Oyo akoki na place nzokande bato misusu bayebi oyo esosala bango poto yebaka kala pozala premier ministre e bandaki kozala mingi ba papa mikolo mena minutes oyo tope na instant tope ngonga oyo tozwi premier ministre ya jeune nde tolanda nanu bakinwa ndenge basololaki na ndenge pe tope likanisi oyo président Fachi Beton azwaki tolanda nanu ndenge ba congolais ba sololaki tope baliaki lisangu kolandisama ya ndenge président azwaki likanisi ya kotiela biso premier ministre ya jeune. Est-ce que likanisi wana eza mabe to malamu tolanda nanu ndenge bakino baliaki lisangu? Mode papa biso toza magazine Masolo King lelo tokiti na terrain po tosolola na population kolandisama ndenge président Fachi Beton apesi biso premier ministre ya jeune. Est-ce que likanisi wana eza mabe to malamu? eza malamu, eza bien, eza pe malamu. Totala ndenge ya kovelope. Eza pe toyepesa biso kitoko na kati ya musala oyo apesi Fachi. Toyepesa biso esengo pe lisusu. Toyeba eloko nini ya kosala premier ministre oyo ya sika oyo ndenge apeseli. Toyeba eloko nini eko salamu. Yango nde tozana besoin nango toyeba susi na ye ezani te toyebi nanu poso ezali mabongisa nzambe totala ye nanu topesa pe liboko toyeba pe kotombola ye asala pe musala na ye toyeba pe kofete ye pe okondima nanu te abani nanu musala te mais ndenge akotaki deja eza mabongisa nzambe deja musala akosala kitoko yango tozana susi nango mboka ebonga kitoko. Mbote na biso mbote biso toza magazine Masolo King lelo tokiti na terrain po tosolola na population kolandisama ya likanisi oyo président Fachi Beton apesi biso premier ministre ya jeune. Est-ce que likanisi wana eza mabe to malamu? likanisi wana eza malamu toluka misala toza ba jeune garçon ndenge to débrouiller boye ezala nde bien toluka nde misala ezala biso nyonso to sepela toluka ka ba boulot biso to débrouiller ka ba coopérant boye toza na mususa koloba eza te awa nde esika oyo tolobaka olingaka balobela yo batanga kombo ya eloko na yo oyo nde moma oyo tobengaka page promotionnelle ndenge toyeba ba groupe Massmall eyebana ba Bisbo agence eyebana tokoma nani na esika oyo tobengaka page promotionnelle tolanda.
aesika oyo nde na lobaka tokomi kokabwana na bino tika topesa mbote ya lifiki tope ya limemia na boss de boss Coco Jacko Ligue des Champions mon boss mon tout mon PDG les patrons Jacques Masaya oyo ya mama na biso Ange Amundala mama ya bana mama oyo tobengaka soso ya mayele mama oyo yaki kobomba bana na ye na tango mbula ebetaka donc mama Ange Amundala nyota mama ya bana esika ozali bambote belé tika topesa lisusu mbote ya monene epai ya président de la République Papado le président de la République moninga ya moné grand tika tapesa lisusu mbote na mami de mami mama social mama oyo aboya bana balala nzala mami de mami mama social tika topesa lisusu mbote na Levier tombe le prince Zozo 33 Levier tombe le prince Zozo 33 tobosanité président Dade Poko Masaya topesi lisusu mbote ya lifiki tope ya limemia na mokolo manette le vieux, le papa Micho Masaya, mokolo manette, kopa manette, batikela yo, kopa manette, batikela yo, topesi lisusu mbote, ebele na Ted Tindai, topesi lisusu mbote na papa Tony Nzonzi, les responsables, etali biso bien makasi, awande penza, tukabani na bino, topesa merci na moto oyo, a sali musala oyo emonani na miso ya bato Chris le pro mwana mobali oyo a filma filme ya Jackie Chan oh Chris le pro ni na bongo te tosaka bongo tika tosaka bongo bopesa merci na les coordonnateurs DT Vali Masaya les DT Vali Masaya misala ezomona na misate électrique misala ezokende ezomona na pena esala bien ya mère na biso Soraya Masaya maman na Gaga maman na Rosilia en tout cas vraiment merci beaucoup na tout balingaka magazine oyo masolo yaki esingufu lelo suki awa les pro DT nasala nini nakufa to nabimela wapi pona lelo akeba